makambo oyo tanga Bible na Apocalypse otala makambo bakoma na Apocalypse yango nde ezokokisama na temps oyo na Apocalypse tozomona enlèvement ezosalama enlèvement biso ba o nzambe azoko expliquer biso lolenge ni enlèvement ezosalama pe lolenge ni enlèvement kosalama lolenge ni kozala toza na temps ya enlèvement toza na temps ya tribulation tozokende na grande tribulation bandeko nanga o Bible lobi do biso bana nzambe tozala mayele totambola na obanga nzambe to se préparer na partageaki na dimanche ke monguna linga te toyeba makambo ezoya to partageaki na mate ya dimanche bato bolandanga boyebi monguna linga te toyeba makambo ezoya po mambo ezoya so toyebi yango tokoyeba ko se préparer na molimo pe na mosuni video o nazosalela bino na forme ya audio na otiela bino pasteur moko aza mundele nazwaki yango avant-hier etalami ebele ba 5 quelques vidéos o etalami yango ngai pe na lingi bato adeni télévision boyoka makambo ya lobi alobi temps ezokende tozokoma na temps bozala na otiela bino ka ndambu po tokopie video na ye te po ezala te bakofunda biso ke akopiaki video mpona kobatela chaîne oyo toyoka eka moke comme ça ngai nazosola na bino makambo oye alobi na otiela bino kaka moke toyoka ye. L'horloge de Dieu ne fait que pousser, et très bientôt, pour tous ceux qui ont l'espérance du salut, nous allons être enlevés au ciel. Notre destination finale est à la porte. Mais pour tous ceux qui vont rester, qui n'ont pas d'espérance, il y aura une grande souffrance. La souffrance des tribulations arrive à grands pas. Nous avons eu une information capitale. Bokindenga lobika nde na otoyebisa bino ke tribulation ezoya. Ba passe ezoya biso bana nzambe foto za la préparer na molimo pe na mosuni na molimo ezake totambola na obanga nzambe totika mabe to arranger ba vie na biso na nzambe po o ezoya nzamba mona biso na mosuni le nzambe azopesa ba directive ke bosala boy bozwa mwa mai botia pembeni po bozanga mai komela te bozwa mwa loso botia wana po makambo ezoya wana tozo se préparer na mosuni pe moralement bandeko nanga ayebisi biso awa na landi abike na Carrefour atie déjà eloko nini batie déjà système ya kosomba na loboko oyeka na loboko na oboye osombi batie déjà appareil wana basali yango déjà abi na Chine déjà bandaki kana loboko mutu mutazo somba abi Carrefour déjà asali yango mutu akosomba na loboko na ye na loboko appareil wana basali yango zo banda kaming te na Carrefour avo sombe loko na Carrefour bandeko na nga information oyo na zongo pa yaye mutu ona otela bino photo na ye awa na otela bino na lien ya video wana bokende kotala ngo mais na lingi na botala na nga boyoka nano nga po nga nazopesa su information oyo eza su likolo ya oyo ya lobi na likolo ya makambo ya lobi ya nga nazobakisa bino selon révélation o nzambe azotalisa nga bandeko na ngai alobi na biso na Carrefour nga deja nayebisa bino na lota ndoto ke nazokende somba biloko na Lidl me nakotaki te po moye ya kosomba ezalaki te ozomona do ekozala noto ekoyebisa bino mokwana nayebisaki bino makambo ke nzambe atalisaki ngai papa diangenda ye na bato bakufa na poto babeta bato avozwa eloko olia fo beta masimozo eloko olia me nga nazalaki na fasita kozwa eloko olia ya o batambola na obanga nzambe baozanga eloko te mpe bakotosa nzambe kotiamo eloko ata ya mingi te ya moke na ndako nzamba kozala na yo eloko wana ekosila te alobi na Carrefour bakosala nini yango nde bazosala eza lokola eza bakotia yango na makila bakotia appareil wana le bakotia yango bakokotisa na kati na yo ekozala nini na makila na yo ekokota na kati ya makila na yo ezwi nini ya isange na yo ezwi makambo nyonso nde bandi ko travailler so oza na poso sombe loko keka na ndenge nango wana osombi toyoka sumuke awa en tout cas yango bandeko ezali wana na kotela bino lien nango oyo odlandi na video nango sisa loki otala ngo
po yoka mobimba mambo lobi. Est très importante, qui peut-être pour certains est passée inaperçue aux informations nationales. C'est quoi? Cette information, c'est que Carrefour a dit qu'ils allaient mettre en place à titre expérimental, mais nous savons que c'est plus qu'une expérimentation, c'est une porte ouverte vers un moyen de paiement qui va être utilisé par tout le monde. Carrefour a dit qu'il donnerait la possibilité à ses clients de payer avec la main. Oui, vous avez bien compris. Bandeko na ngai napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi. Ngai mama Deli na esu ko partager makambo oyo na bino na video o na sala na forme ya audio po ete ekomela bino na matoi na bino bandeko na ngai. Saint-Esprit aza na biso na video oyo a fait comprendre bino nini o alingi bino bo comprendre na video o bandeko na nga tant tozokende tant tokomi eza temps ya apocalypse. Ezata ya apocalypse mabe ezoya ebele na mokili o ezoya mokili nge ningana c'est déjà vidéo mona lobi na bino na teli binongo wana na audio ndeko na biso mobali congolais Nzamba talisi lolenge mokili ezoningana ayebisi totia ba provision toza mayele yango mama de na oyebisa bino makambo na zo yebisa bino bandeko na nga tozwa ngo au sérieux to se préparer na molimo pe na mosuni totambwa na kobanga Nzambe soki mabe moko ezali tika mabe wana toza na temps ya apocalypse bandeko na nga toza na temps ya apocalypse makambo oyo tanga Bible na apocalypse otala makambo bakoma na apocalypse yango nde ezokokisama na temps oyo na apocalypse tozomona enlèvement ezosalama enlèvement biso ba o Nzambe azoko expliquer biso lolenge ni enlèvement ezosalama pe lolenge ni enlèvement kosalama lolenge ni kozala toza na temps ya enlèvement tozo na temps ya tribulation tozo kende na grande tribulation bandeko nanga o Bible lobi do biso bana Nzambe toza mayele to tambwa na obanga Nzambe to se préparer na partager ki na dimanche ke monguna linga te to iba makambo ezoya to partager ki na mate ya dimanche bato bolanda nga boyebi monguna linga te to iba makambo ezoya po mambo ezoya so to yebi yango to koyeba ko se préparer na molimo pe na mosuni. Video o nazo saila bino na forme ya audio na otela bino pasteur moko aza mundele nazo kiango avant-hier etalami bele ba 5 quelques vues video o etalami yango ngai pe na lingi bata deni télévision boyoka makambo ya lobi alobi tant ezokende tozokoma na temps boza na otela bino ka ndambu poto copier video na ete po ezala te ba kofunda biso ke akopiaki video po na kobatela chaîne o toyoka eka muke comme ça ngai nazosola na bino makambo oye alobi na otela bino kaka muke toyoka e. L'horloge de Dieu ne fait que pousser, et très bientôt, pour tous ceux qui ont l'espérance du salut, nous allons être enlevés au ciel. Notre destination finale est à la porte. Mais pour tous ceux qui vont rester, qui n'ont pas d'espérance, il y aura une grande souffrance. La souffrance des tribulations arrive à grands pas. Nous avons eu une information capitale. Bokindenga lobi kande na otwebisa bino ke tribulation ezoya. Ba passe ezoya biso bana Nzambe foto za la préparer na molimo pe na mosuni na molimo ezake to tambo na obanga Nzambe to tika mabe to arranger ba vie na biso na Nzambe po o ezoya Nzamba mona biso na mosuni le Nzambe azopesa ba directive ke bosala boy bozwa mwa mai botia pembeni po bozanga ma komela te bozwa mwa loso botia wana po makambo ezoya wana tozo se préparer na mosuni pe moralement bandeko nanga ayebisi biso awa na landie abike na Carrefour atie déjà eloko nini batie déjà système ya kosomba na loboko oyeka na loboko na oboye osombi batie déjà appareil wana basali yango déjà abi na Chine déjà bandaki
kana loboko ya mutu mutu azosomba abi Carrefour deja asali yango mutu akosomba na loboko na ye na loboko appareil wana basali yango ezobandaka mingi te na Carrefour avosomba eloko na Carrefour bandeko na nga information oyo nazwi yango pai ya ye mutu oyo naotiela bino foto na ye awa naotiela bino na lien ya video wana bokende kotala yango mais nalingi na botala na nga boyoka nano nga mpo nga nazopesa su bainformation oyo eza su likolo ya oyo ye alobi na likolo ya makambo ya lobi yango nga nazobakisa bino selon révélation oyo nzambe azotalisa nga bandeko na ngai alobi na biso na Carrefour nga deja nayebisa bino na lota ndoto ke nazokende somba biloko na Lidl me nakotaki te po moye ya kosomba eza te ezalaki te ozomona do ekozala noto ekoyebisa bino mokwana nayebisaki bino makambo ke nzambe atalisaki ngai papa diangenda ye na bato bakufa na poto babeta bato avozo eloko olia fo beta masimozo eloko olia me nga nazalaki na fasita kozwa eloko olia ya o batambwa na obanga nzambe baozanga eloko te mpe bakotosa nzambe kotiamo eloko ata ya mingi te ya moke na ndako nzambe akozala na yo eloko wana ekosila te alobi na Carrefour bakosala nini yango nde bazosala eza lokola eza bakotia yango na makila bakotia appareil wana lia bakotia yango bakokotisa na kati na yo ekozala nini na makila na yo ekokota na kati ya makila na yo ezwi nini ya isange na yo ezwi makambo wana nyonso nde bandi kotravaye so oza na poso osomba eloko okeka na ndenge nango wana osombi toyoka su moke awa en tout cas yango bandeko ezali wana na kotiela bino lien nango oyo olandi na video nango sisi aloki otala yango po oyoka mobimba mambo alobi est très importante qui peut-être pour certains est passée inaperçue aux informations nationales. C'est quoi? Cette information, c'est que Carrefour a dit qu'ils allaient mettre en place à titre expérimental, mais nous savons que c'est plus qu'une expérimentation, c'est une porte ouverte vers un moyen de paiement qui va être utilisé par tout le monde. Carrefour a dit qu'il donnerait la possibilité à ses clients de payer avec la main. Oui, vous avez bien compris, payer avec la main. Alors peut-être vous êtes informé sur le fait que déjà en Chine, depuis un peu plus d'un an... Donc c'est ça. Yango na ebisi bino. Yango na ebisi bino le na Carrefour ezobanda. Le Carrefour ekobanda ba magasin mike pe kolanda nango bandeko nanga. Etela bango lua wana. Siko eloko wana o ba ko injecter na kati ya makila na biso eza déjà biso moto yebito tanga kombo na ate. Donc oyo nyonso akozwa yango bolo bateke na yoka kite. Po eza na ba émission belé totala tala balobi zo faciliter biso otie na okaka boyembala moko oleko bungsa kati olukasu kati po ke sombe loko ndengo bimi ezala na ba bisi ekokoma avomata na transport public il faut otie ni na train otie loko na ekokoma siko nzambe déjà zoloba batonga o bazotia bato wana soki baproposer lisu batonga nzambe alobaki na nga na oyo eleki na protéger bana na nga na longoli yango na bana na nga mais na oyo ezoya bozwa yango te batonga wana boyebi yango bia bozwa yango te amangwele bozwa yango te nzambe mutu alobi o nayokaki te nayokaki te tolinga te ezoya soki nzambe azofrene yango esalama te po ayebi kaza na posa récupérer bana na ebele raisonner bamangwele o bato bazwaki liboso wana nzamba alobaki alongoli be-fait spirituel nango na bana na ye alongoli yango eza na effet te donc yo ozwaki mangwele wana le titre koza mwana nzambe yebake effet spirituel nzambe alongoli yango nzambe sa alongoli yango mpo yo oza mwana nzambe mais na bato o baza ya nzambe te eza déjà bazwi déjà kasha monguna bazwi déjà kasha monguna tala kaka nzambe a permettre yango te fanda na banzota bana na ye nalobaka ntango nyonso soki batiaki 100 personnes mangwele baluki ba 100 personnes wana na bato na bango bazwi bakashe na bango bazomona kaka ntamsu 10 apamba 90 bake wapi
non nanti bake wapi nzambe alongoli yango yango mona mokimosuni aloba pe ke tomela biloko tokoki komela mpo bato ebele oyo bazwa mpe bamangwele wana lelo bakóma na baproblème bakóma na baproblème bamisusu gloire à Dieu banini physique yana bamona yango te bakóma tolobeli yango deja ebele na banini apo tozongela te tolobaka oyo eza important awa donc ndeko oyo papa oyo natieli bino ye na miniature oyo boyebi ye nayebi te soki bato mosusu boyebi ye ngamba liboso nalanda ye. Donc c'est ça nde vidéo oyo etombaki kaka na maboko na nga avant-hier nde nalandi yango do bandeko na nga tozala ekenge omoi yango nzambe azoba biso totia ata mo eloko ya moke na ndako ezanga te le tozobondela na eloko wana nzambe afulukisa yango po ekozala moya kosomba eza te bible elobi yango moya kosomba eza te moya koteka mpe eza te. Alobi machine o bakotia wana ekobanda ko analyser so yo komi wana le otieka loboko na yo boye otieka loboko na yo boye pomme de main na yo je crois soko tiango kaka mbala moko eza e système moko ezosa na informatique pe eza na internet mbala moko ezokota mbala moko ezodetete deja yo na makila na yo po o bakotia bato bakotia na kati ya makila na yo pisu wana bakotia na kati ya makila na yo le yo tia na mbamo edetete otina makila na yo etie identité na yo makambo nyonso pa oza na droit ya kosomba eloko. C'est ça yango alobi qui fonctionne évidemment avec l'informatique et avec le relais internet. Cette machine va donc analyser avec un jet de lumière, va analyser vos vaisseaux sanguins et le flux sanguin et va vous mettre une marque en fait biométrique à partir des vaisseaux sanguins et de la complexité du flux sanguin. Nous avons chacun une marque unique. Donc la machine va enregistrer cela et puis vous serez fiché. Et partout où vous voudrez payer, où il y aura ce type de machine, la machine reconnaîtra que c'est vous, elle reconnaîtra votre identité biométrique à travers la main. Alors ceci est très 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 dangereux. Pourquoi? Parce que nous sommes en route vers la mise en place de la puce. Je crois que la puce sera... Ceci est très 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 dangereux. Pourquoi? Parce que nous sommes en route vers la mise en place de la puce. Je crois que la puce sera un fonctionnement dans le corps qui sera injecté par des particules de graphène. Alors je ne vais pas revenir sur l'histoire, j'ai été un des premiers. Alobi ke toyoki biso nyonso na répéter oya lobi te bandeko na nga. Alobi ke ye azali pasteur ya liboso na France oyo atelemaki alobaki ke tokota na système ya mboka oyo te tokota na système ya mokili oyo te le bazosala basystème na bango moko boye tokebaka po eza bazomema biso na kozwa bakashe ya monguna. Alobi aza pasteur ya liboso oyo alobaki yango. Ok, alobi boye alobi vraiment système wana o bazo sala eza eloko moko o ezokota na o ezosala ke ezokontrole ba déplacement na biso ezokontrole makambo na biso nyonso tokosala po bazwi donc ezaka te po banki azwa système na yo azwa ni na babenga oni bolimbisi azwa identité na yo nyonso ya nzoto na yo ezake po bango nde bayeba yo mobimba na yo bakontrole yo badéplacement na yo makambo nyonso kosala ozala kontrole. Bandeko na nga monguna alinga kokontrole biso alinga kontrole mokili tala kutu na moma oyo tozwa babiloko na bango wana te me batindela biso bademo bakontrolaka biso na bandako na biso bazotiela biso bademo bakontrole nini tokoloba po monguna asala atravaka na information
sans information monguna ko travailler te. Sans information ko travailler te. So bazui yo bazo travailler na yo. Donc o nyonso yo zo linga ko sala partout zo kende ba makamne bazo contrôler yo. So eza mabe makasi na biso bana nzambe eke ba contrôler biso na monguna eza mabe. Eza mabe bandeko na ngai lelo tozoloba makambo o lobi peut-être ko interdit makambo o to meka koloba ngo te. Toyebi mukindenge travaka. Lelo to lo bango bana nzambe kota biso de ana mutu. Pole makambo ko ya e ko makake mweto lo basusu ezate. Ka bato ba trahisa biso baninga na biso. Biso bato to lo bana biso lingala to ko lo bana biso tata msuba oyoka te me. Ba yebi pe balingala. Bazapi na bato na bango ba yebi pe munoko biso to ko loba. Don nzambe azana biso to continue. Mana oteka muke na osote na zo expliquer bina lobi. Système wana siko ekokoma soki muntu oza nango te mwe osomba ezate. Mwe osomba ezate mwe oteke ezate po makambo ezala su te ko ye papier boy mbongo boy eko ezala te kala te kolongwa. Toyebi deja makambo wana toyoka kiango deja ke bambonga papier eko zala lisusu te. Où il y aura un système de puces qui sera relié au logiciel, à l'ordinateur central et par le biais d'Internet, on saura tout de vous. Donc, pourquoi est-ce que je parle de ce système de graphène? Eh bien, parce que le graphène, peut-être vous le savez ou vous ne le savez pas, mais est constitué d'un atome principal de base. Cet atome de base est constitué de 6 fois 3 éléments. Premier élément, ce sont des électrons. Il y a 6 électrons dans cet atome de base. Il y a 6 électrons, il y a 6 protons et il y a 6 neutrons. 18 éléments. Je l'ai toujours dit, je crois fondamentalement que la marque de la bête sera un logiciel informatique qui sera relié à un système au moyen de paiement. Donc ceci est capital. Ne le faites pas. Je veux le dire pendant qu'on peut encore le dire, ne vous soumettez pas à cela. Il y aura une présentation commerciale qui sera très très bien faite pour dire que c'est... Je l'ai annoncé et j'insiste. Tout le système de contrôle de l'humanité par la bête et l'antéchrist va se faire à travers les moyens de paiement. C'est pourquoi la Bible dit on ne pourra plus ni acheter ni vendre. Imaginez, si on bloque vos moyens de paiement, vous êtes complètement exclu de la société et vous ne pouvez plus vivre. Comment vivre aujourd'hui sans pouvoir payer ce qu'on achète? Comment pouvoir vivre sans argent? Le troc va être très compliqué. Le troc sera réservé peut-être à des gens qui vivront comme des ermites cachés quelque part. Et même avec cela, il n'y aura pas suffisamment de gens qui auront des produits de première nécessité, ou en tout cas des produits vitaux, pour pouvoir troquer ces choses-là, pour pouvoir vivre. Vous ne pourrez plus vous déplacer, vous ne pourrez plus rien faire et vous serez obligatoirement repéré. Si vous êtes un mauvais citoyen, eh bien on vous mettra en prison et pire que ça, vous pourrez être exécuté. Ce que je dis est très sérieux. La machine s'accélère. Je l'ai annoncé. À partir de 2024, je l'ai dit, le système de la puce va venir sur la scène publique et le nouveau système bancaire va être mis en place. Je parle ici de la BCE qui est à Francfort. Pandeko nanga tozo yoka makambo oyo, nazo sauter bo comprendre, nazo sauter poto zwa mubimba ya video na ete poto zo battre la chaîne kaka. Ozo mona papa oyo azoloba vérité makambo ezoya bandeko nanga moyeto somba eza te moyeto sanini eza te ndeko moka tunenga mama delinga na tie ba provision naza na bana 5 na tie vraiment na yebi ke nzamba obatela to ozangelo te bonko futa ndako ekozala biso ndenge nini
kofuta ndako ekozala biso ndenge nini oyebi ke système na bango oyo ezaka biso moko te bakretien mutu toboya yango ezaka biso moko te bato toza révélé mutu oboya yango mena bato musu baboya yango bakoboya yango mpo mangwele oyo bato musu bazwaki yango na esengo mais lelo oyo baregreta pourkui bazwaki yango mindele bato mwindu mindele ebele mpe bakata badorter bato ebele bakata misala balongwa misala mpo na nini mpo na ke baboya kozwa mangwele ozomona sikoyo oyo bazwaki yango baregretaka mpo bakoma komona makambo moko na bomoi na bango bakoma komona oyo bakende mpe na badozi nyonso wana bazomona mpe makambo ya bango kaka bato oyo nzambe akangola baoyo ya nzambe oyo akangola bango nde moto bakomona makambo te bango nde mpo nzambe akangoli nzambe alongola befe nango nyonso spirituellement physiquement mpe soki omelaki mo eloko moko boye antikor no mpe koobunda mpe pa elongoli yango na physiquement boye me baoyo wana mosusu baza na bango mpe ya nzambe te babanga nzambe te batambola na kobanga nzambe te bazomona bango makambo prochainement bakozwa yango te prochainement bakozwa yango te ezala dega sikoyo na ndako bakobimisa mpe bato ebelebele bongo ezala pasi eza na temps moko bando pesaka badele o dele boye bobima dele boye bobimeke bando zaka bon oyo nyonso afuta ndako te abima bamonake bato ebele bafuta te ozomona yango omona temps wana nde tolobaka ke nzambe akobimisa biso nzambe akobimisa biso na temps wana nzambe akomema biso na balie de refuge akomema biso na balie de refuge ti tokende kozela kelelo lere ekobeta le kelelo ekobeta sikoyo mbu bokende voilà donc yango na ngai na partage na bino nzambe amona moko na moko to néglige makambo oyo te ezoya ekosalama bandeko na nga nzambe amona bino tozo continue alobi déjà basali banque centrale banque centrale ya Europe on dirait banque centrale européen basali yango déjà de banque wana takuna olobango donc banque wana yango nde mutu makambo nyonso de babanki nyonso oyo oza na NatWest yo oza na nini yo na nini donc nyonso wana ekokomaka système moko bango nyonso bakotravaille na banque internationale européen c'est ça alobi bon alobi na temps wana bato oyo baoza na accès ya kosomba biloko koteka ekozala bato oyo bakotia bango kaka episu wana na kati ya nzoto na bango nde mutu baoza na accès baoyo sikoyo tokozala toboya yango nde tinga na oboya yango na motema moko toza na accès te ya kosomba na koteka donc c'est ça tozo continuer alobi boy alobi bambongo oyo tozalaka na babanki wana aexplike belebele awa donc bambongo wana ekoza transféré na banque centrale européenne banque centrale européenne yango nde moto ekodirige babanki nyonso donc aexplike kaka don na mokuse kaka moyen tosimba so bambongo ya papier eza te bambongo ezala contrôle kuna yango tozala mayele so oza na mbongo na yo na banki na yo ndeko na nga longolaka lere yango oyo longolaka mbongo na banki na oza mwa quelque chose na yo tinda kuna luka moyen basombela ata mabele na yo na Congo surtout eza nécessaire mais soki mpe eza te ekomitungisama te nzambe moko ayebi na Congo tovivre kitoko tovivre très très bien ozala na lupango ozala lupango to ozala na o bien ozala na o bien tozosala kaka mpona koprevenir mais soki mbongo ezali so mpe eza te komitungisama te nzambe ya pouvoir tozala bien na Congo tozala bien nzambe asunga biso ok mais soki oza na mbongo na yo na banki longola yango sala ata quelque chose mpo na nini mpo olela te un jour nga mpenza mbongo nange ekangama na banki nga mpenza mbongo nange kenda ezala bien te mpona moral na yo c'est ça yango wana kaka na ngai naloba na sens wana oleko bombaka mbongo na banki te ozomona c'est ça
ou de vendre. Il va donc y avoir un système qui vient maintenant, qui est tout à fait au point, au niveau informatique, au niveau scientifique, c'est au point. Cela va maintenant être mis sur le marché. Donc, progressivement, on vous proposera des euros numériques et dans un temps relativement court, vous n'aurez plus le choix. Votre argent en banque sera transféré en euros numériques et sous contrôle de la Banque centrale. Cela veut dire que la Banque centrale aura le moyen, par une carte d'identité informatique, de savoir tout ce que vous faites et de bloquer vos moyens de paiement si vous n'êtes pas un bon citoyen ou si vous ne respectez pas les règles imposées par ce nouveau système mondial qui sera contrôlé par l'Antéchrist. Aujourd'hui, c'est un peu flou. Il est difficile d'expliquer cela. Parce que dans la mise en place, il y aura certainement des détails qui m'échappent, qui nous échappent, que Dieu ne nous a... Bandeko nanga na tiki bino nzambe azana moko na moko nzambe azana bino partager vidéo na bandeko bayoka makambo oezoya tozala préparer na molimo pe na mosuni nzambe amona biso yanka na ngena partager na bino nzambe azana moko na moko. Merci. Ophelina, Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango na bandaki musala o ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté au futela bana minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeu na rond-point Ngaba ndambo Victoire ndambo Limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a sous fazer dans zelati. C'est difficile, il y a aussi un moko. C'est pour ça que nous lancé appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza cœur sensible, pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste, avenue comme on a Marin numéro 16. Numéro de téléphone à biso pour na bateau balingi ba contacter biso pour na ba détail mosusu isa plus 243 89 72 32 229. Nzamba pambola bato nyoso ba ko assister biso. Merci beaucoup.